non seulement Moïse Katumbi, Ngwanda, Hitler. Oh, bah, c'est Benga, Hitler, na moment Mobutu. Terminator. Ngwanda peut se communiquer le lobby na pourquoi il arrive à Zoya na Congo. Ah! Ngwanda. Bino batu boloba. Bosalama solo derrière Fayoulou. Bolobi te Fayoulou nde mokonzi boy boy. Bo soutenir ye Bolobi Félix boy boy. Lelo siko bozoya. Tala président. Jean-Pierre même arrivé Massanyata bolota. Ah, Fayoulou Madidi. Siko Madidi akosuka wa. Martin Yaga. Yaga. Nayoki eto Samuel. Alobi osali gestion mabe ya nani ya Samuel. Ya Faden House. Beau frère naïe. C'est à lobby à soumettre Kawana n'est pas président. À lobby Fayoulou de Patikala ça fait 8 mois. À Futaka nanité. À mon recette moko ya ninité. À lobby le quoi le Fayoulou boy ko PC là il y a location et vous basali ya Faden House à Tchangwa vente publique. Tango nommé premier ministre. Ce que premier ministre a besoin de peuple était. Ah. On a biso moko mutoko sala marche pour tout la sécurité. Ah ouais ils animent makambo ya ko déboulonner yo. Puis bokoyoka comment Moïse Katumbi a longé la moka a commis au sein de nyonso baya simdere Félix Sekechilombo. Donc c'est pour cela na biso opposition ezate. Dans 2 mois 3 mois na évité. To kozala lokolo na irigwe. Réclamation ezalaka ke Chibala azalate. Est-ce que Chibala azali? Ah, Chibala nzenze. Oyebi comment na nzenze. Azate. Chibala longwe ba chef premier ministre ko Facha nommé na banani a nommé tina ba généraux. Puisque tu vas rêver, monsieur Baza président il y a des nuits. À rêver comme chef de l'État. Papa, pouvoir. Oh, bisoto sali 37 après na kokoma na oh yao na kata kishas. Bon yo sala combien d'années? Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux à nous suivre toujours partout dans le monde entier à travers CL News TV au PPS Sika. Merci à vous, merci à Christelle Larose, merci à vous tous. Lelo toza bongo na UDPS autobengi base toujours base ne makambu des salaires toujours que internet n'abso tomba mona base se sont vraiment à l'aise le théo yambino toujours mutlobe na bino lo barakito makas yo kasone to développer nyonso zoleka en particulier te na nyonso en détail toujours tozango na monoko ya yo kason. Bonjour yo kason. Bonjour madame. Bonissa. Ça va bien par la gaz régué. Impression na yo par rapport no ya journal lelo les. Bon, journée, le bisous tout ça bien, tout ça toujours en bonne santé par la grâce de Dieu, nous sommes là et tous continuer. Et puis moi, tout beau, il y a ma solidarité. Et on a vu que au moment où bandai ko sala, ko kenel gauche droite et puis toujours d'ici les 30 corps à président, il y a héros national les Zoya. Donc comme bisous to lobaka que to qu'on Etienne Sekedi avec honneur. To lobaka prophétie les ko kisami. Puisque batu yebaka te qu'un jour tokoyi kosala lito tozali kokosa bachiola biso baseka balobia yo quand si depuis c'est bon jour dini bakozala ko pouvoir donc les idées la confier sili et aujourd'hui lelo Fachi a comme chef de l'état siko tokonda Etienne Sekedi avec honneur et puis tokolele na kimia nyonso ko tokolela ngona stade de martyrs et puis tokosala partout ko cha monument partout donc tozene senga ndenga liboma donc yango na bande ko yebisa ba congolais qui vivra verra Félix Mokonzi babo ya basamba. Et puis bokoyoka comment Moïse Katumbi a longé la moka a commis au sein de bandeko nyonso baya simdere Félix Sekechilombo. Donc c'est pour cela na biso opposition ezate. Dans 2 mois 3 mois na évité. Tokozala lokolo na irigwe. Irigwe opposition ezala te. Opposition ezala te. Préparatif bozo se préparer ndenge nini jour na pona arriver à accord ya. Nous demandons maintenant on serait discipliné quand même puisque ezali ba chef de l'état ba kozala belé. Nayoki déjà au moins 200 quelques bazali mais 21 quelques bazoya baza déjà prêt ya koya pour participer na date historique ya kokunda ya héros national et puis muta marqué histoire dans le monde muta bunda sa mundu ki aboya ko za pouvoir pour le pouvoir mais aussi pouvoir accéder ango lelo Fachi comme président donc muta bongo il faut beaucoup d'honneur yango basengi ke kimia ezala partout Fachi aza président la police a besoin de sécurité moura kozala na kati ya terrain pour sécuriser que ba trouble ba semer des troubles bas à la raté donc c'est ça
qui tangu Félix Tshisekedi akomaki nanu président te tomona ki boboya ki likambo bakunda ye musika bobaki bakunda ye na limité bakunda ye na palais du peuple mais tomoni bakunde moi na kei kuna place wana cité moderne cité wana na ibisi bino ke bato ya mapango bosomba donc kuna terrain moko yo mona na atana habilité hein yo kozala na caméras tokoza na caméra na yebi sekete na kokita place wana ya muzo l'avance ereke kit ngana kozala wana yebi sekete tala terrain wana ozomona donc bijou et les même kuta na mapango donc bijou ba sali bor moko soki ba fini bouton bo réseau bima sereke ekoti donc ezo sala net na film yo moko comprendre mon émotion vous comprendre souka na bord et puis kuna batu ya mbongo bobongisa déjà bosoma mapango kuna et sika moko honorer buntu nyonso et sika ezo sala puisque ne faut pas to créer activité kaka boy il faut activité moko créer dans mon pension wana et activité moko terrible pe eche sekeda kundami place ya ye moko et la terre place oh ma cimetière moko oh ya ba petit moko boy tolo baka c'est leur réclamation na et réclamation ezalaka ke chibala zalate est-ce que chibala zali chibala nzenze oyebi komona nzenze azate chibala longwe chez premier ministre Facha nommé na banani a nommé tina ba généraux puisque batu bazo rêver mususu baza ba président ya de nuit azo rêver comme chef de l'état papa pouvoir o biso to sali 37 apona kokoma kaka na o yao na kata kishas bon yo sala combien d'années mais s'attendait qu'il n'a pas eu des pestes sous comme premier ministre monte que non na ibse boy tango kinda na bateau nana komba bateau eza commandant ya bateau azaka moko même un avion pilote azaka mo donc makambo o yezo sala maawa mutu ba nommé ya gauche ya droite et puis bateau pepere bazana ici était hein bale mutu to mone normal était azamu to ide pes mais papa bino bateau bolobi bo pesi biso candidat mais biso to yambié oyebi na respect o tozanango tokoki kolinga te token contre courant notre décision ya président puisque président lobby tochana se ye moko totalela e tango nommé premier ministre ce que premier ministre azo sala besoin ya peuple te wana biso moko mutoko sala marche poto to la sekete awa izali makambo ya ko déboulonner yo on va te déboulonner massa donc yo mo yebela ke ide pese ezali masekite tozo zela tomona makambo oyo peuple azana ngo besoin yo sala le pays idéologie président de la République et le bami le peuple d'abord. Oui, arrivé à Moïse Katumbi, Francis Kalombo, Bango, Sabino Boko le bani par rapport à la dépense. So tozo la kisabango ke namboka oyo démocratie yé. Tozo la kisabango ke Etienne Tshisekedi a confié mais Félix a eu pouvoir à l'accès ba congolais nyonso ke pouvoir na ngeza li pouvoir ya individualité, ils a pouvoir ba congolais nyonso. Tout le monde doit se présenter. Muntu nyonso aya. Non seulement Moïse Katumbi, Ngwanda, Hitler. Oh, bah, c'est benga Hitler, na moment Mobutu. Terminator. Ngwanda peut se communiquer le lobby n'a pourquoi il arrive à Zoya na Congo. Ngwanda. Bino batu boloba. Bosalama solo derrière Fayulu. Bolobi te Fayulu nde mokonzi boy boy. Bo soutenir ye bolobi Félix boy boy. Lelo siko bozoya. Tala président zama boko polele ezala Katumbi ezala neni to iden bitumana biso zai pa Katumbi te notre souci ezali comment to investir buntu nyonso ya ko investir o alingi développement aya na Congo mais tangu yo koya pour telemela fachi à travers ba ambition na yo personnel ndeko yo kasiko biso na yo to ko s'en charger na yo akoyoka nini c'est pour cela na zo biso que te tozana temps ya perdre te fachi sa lobby a nommé premier ministre. Bozalaka kozela. Il fait ça kokokate. Katumbi lelo awangani alebite. Master biso tout à laquelle il a sa point de presse na tongo. Alebi na yebi makamane te na senga mbemba bande ko nyonso opposition. Yazali chef na la moka. Alebi tout le monde doit s'adhérer derrière moi. Oya koboy na longwe. Hein? Yenda za chef na moka. Ayebi si chairman. Ngainde mokonzi. Katumbi na lobby mon côté a contesté Félix Tshisekedi. Je suis là derrière Félix pour te travailler na e. Donc mon toi saganate Fachinde Mokonzi. Donc Katumbi a sa point de presse à lobby a koyawa ba onyo se ba ya kokota na président pour porte-parole de l'opposition.
Jean-Pierre même à l'évidemment ça n'y a pas le temps. Ah, Fayulu Madidi. C'est comme Madidi à Kosoka. Martin Yaga. Yaga. Nayoki eto Samuel. À l'objet au sali gestion ma bé ya nani ya. Samuel. Ya Fadenhouse. Beau frère naïe. C'est à l'objet à soumettre Kawana n'est pas président. À l'objet Fayulu de Patikala ça fait 8 mois. À Foutaka nani te. À mon recette moko ya nini te. À l'objet le quoi le Fayulu la boye ko pese là il y a location et vous avez ya Fadenhouse à Tchangwa vente publique. Oh nyon ça lingo soma Fadenhouse aya no numéro ya Eto Samuel atika on a présidence. Yo comprendre ce qu'on fait le tala montozo ko gérer hôtel été. Ce qu'on population ko gérer ba on ndenge hein so ya ngona ebisi bino ke bozala kimia Félix président de la République babo ya basa basambwa lelo tango katumbi alebi bande ko nyonso balebi nayoki mutu ya MRC moko aleli alebi te décision wana avant lo bayango il faut consister parce même alebi te masa tika ba débat tika ba chef wa salobi chef wa la moka lobby alobi bazoya bakutana na chef de président le bimasa boya bosala ni bo mosengo pasi ya lebi fachi nyata borto toleka mais Fayulu akei na Rome OK na Rome OK ko sala nini hein il faut kende wo akutana na ba asenga autorisation papa pour papa apesa aluka musala zo comprendre akomi ko luka musala fachi atandaka loboko kala ayebisi que te master natandi loboko yaka to travailler Fayulu amimona ki était yende siko katumbi aye hein plus katumbi akozwa akobanda akozala lokolo comme nini ministre d'État il sera payé à chaque fin du mois oui ceux qui portent parole à l'opposition azala lokolo secrétaire d'État nani ministre d'État akozala na salaire nae sur le plan constitutionnel les alliés constitutionnellement azana droit il y a kozwaka moi eloko et puis akozala na sécurité na ye soki Fayulu ameki mbuma na tala sikoyo Fayulu akomi kosala otie confusion na Congo hein otie confusion Félix Sekedi alobi ba congolais nyonso to changer lelo ba tchemba la ba reconduire comme chef d'état major G batuni mbala awa ozana alobi au nom de Dieu et au nom de mon chef de l'État, Félix Sekedi Tshilombo, na koto sayoti mokolo yeso a. Donc c'est qu'il y a ça libéral. Mais papa, maman, yo zela. Hein? Félix Aza civil. Mais tant que soldat zola pandai devant président. Parce que yo zana mutuna wotuna. Na lobby. Tango azo prêter serment, tango akeko se présenter à komikuna président nommé. Puisque Kabila noma, hein? Mon Kabila otana ya noma. Mais oyo mutu a nommé Mbala azali président. Oyo outi na volonté, ya peuple ko? Na confiance. Ache. Alongui ache batu oyo. Puisque pourquoi na nini? Batu ache conseiller militaire. Hein? Ache mususu conseiller militaire. Parce que conseiller militaire, azala na isoka moninga ba Fayulu azo sala ba meeting partout. Ase président faut que ça la boy omoni soki to bakanga Fayulu lelo alinga kamata to kendaki na yeti lelo oyebi soki obwakisaka mungwa no seya e omona donc mungwa ekendaka na biloko soki otie mungwa même ebele na biloko na matembele suka okosala ti omona mbuma moko te ya mungwa te c'est pourquoi lelo Fayulu asili azoyeba te abanda wapi asuka wapi mais est-ce qu'on a une réconciliation non te pona yete te pona yete kosenga batandaki loboko boya fingaka loboko tant ya kokutana na Fayulu eseleki déjà ka tant ya Fayulu eleka au mieux tokutana na Katumbi lokola azosenga boy puisque Katumbi aleki na média officiellement asengi ki azoya kokutana na chef de l'État wana andimi pe alobi ke te je te connais que c'est toi le chef de Moutou a contesté Félix Sekedi na France. Ministre des Affaires étrangères, a contesté à l'habité et résultat n'est pas conformité. Aïe à l'habité en tout cas na Gosaki. Na yebaki te président na yebaki te zainde mamba lokota. Yonde chef de l'État. En tout cas na yepe au lieu na ya vide tozo na mbongo. 300 millions d'euros autopé sayo.
au banda musala la ke président Tunis ko bon Fayulu bité Fayulu té na imi Fayulu té Fayulu akosa ki aza mutu moko ya lokuta et puis Fayulu madidi ayibisa ka mama oli nani oyo Mama Bazaïba Eva Baza Bazaïba mais yo gaste mais yo natuni yo zolingo yo gate yo zolingo yo gate batu bazala ki 3 boke mission bazali 3 Mozito Eva Bazaïba na Fayulu ba matina podium bango nyonso mais Eva Bazaïba bazali na sac na ye quelques minutes amoni atali madame sac atali sac mais oui amoni sac na ye tango atali sac zokande na kati ya sac là restera $10,000 parce que tango parce que bekomi ba matana podium ba mati atala boy sac ezana lipekate atuni viens Mozito bon aussi menga sac Mozito mi ngaite otuna vie Fayulu batuna Fayulu te ngaite papa sac ke iwa to telemina binwa wa boy vie ata bino moko mbongo $10,000 si c'est comme ça na comprendre que te muto ayibi bino bozanga na yeba kite vie Martin oyibaka na yeba kite oyibaka donc zoka ndo yibi ngala boy nazo yebiso ya solo atuni Eva Bazaïba na Top Congo batuni ke Eva Bazaïba bino bokendaki na Kisangani alebi effectivement mbongo ebongi mais bozaka na nani alebi te tozaki tokendaki pona to accompagner mais c'est Martin Fayulu tozaki na Mozito il faut batuna na kete $10,000 ekena maboko ya na quelques minutes ba moni passeport na maboko ya Martin Fayulu batuna Fayulu alebi te o batikela ngai pa petit moko boy mais petit atiki passeport wapi mbongo donc effectivement ndengo za boy soki bozalaki mibale bakuti yo déjà na eloko moko ya ndako ya bato wana oza moyi Fayulu ayibaila na bato mais nazolo ba solos yo kaso makamni olobana mais yo mbala iboso yo yango hein oui yo kaso siko makambo ngo ndenge to monde so évoluer bato belé bazozela 100 jours ici là qui to koti eleki na mikolo mais ba makambo so sala makate yo kaso donc ma molo bien oui 100 jours yo lingi elo ni salam na yebisio que pour la sociale mandat ezali ya 5 ans na Afrique 100 jours ezala raté en Europe même aux États-Unis mais mbala ya liboso makambo 100 jours yao lokola 100 jours facha na 3 mois à réaliser makambo bien. C'est pourquoi les Congolais bazali ko chatembe ba monikete monte et loko ezaka na volonté politique fachi à la kisi volonté politique que il peut changer ce pays et puis cette mutombe bazele zo strama ya likolo lokola ba Japon par-ci par là donc Kinshasa zo bongana ndenga liboma Congo presque Congo donc partout Zélé Salami Montarobo et Félix Sekedi azalité donc action na ezali que fachi za na posa mboke bonga Congolais nyonso azwa misala oyo na minito oyo oyo bazolo ba les peuples d'abord ezal non seulement solgan mais emona na miso ya bato eza boité combattant yango na lobby que tous à la kimia to passe présent chance botika makamba ba débat inutile bandeko oyo bazali ko rêver ba comprendre que te moment ici évoluer totika le to passe présent chance akamba mboka oyo lokola nommé premier ministre biso tout base ya IDPS to passe président et puis toza d'accord na chef de eza boité combattant donc tozo passe présent chance na premier ministre oyaye asale la souhait ya peuple ko les peuples da donc réaction nini par rapport à arrestation de tout monde te so vrai oui te yo lingo kote makama mende bagangie c'est intouchable na vie azalaka te c'est pourquoi na biso que te na Congo na monde mende au malanga azali lokola Jésus par Kabila. Hein? Mende c'est celui qui faisait toujours Kabila. Mende ceux qui osimbi osimbi Kabila. Mais le long Mende la mer. Pour les bazou kanga Mende. Mende jama ya 87 kara. Batu bauti village bakangi jama na bango. Mende a se renseigné batindi l'information que te batu mongo bazo ya bazana avion bazana jama ya 87 kara. Mende atindi batu na ye baketi na aéroport. Baziba ndeko wana. Bakena wana bandako. Bango croyant que
mais dans un notable il y a Sankuru bakoki aider bango pour bateka jama puisque bango ba yebi prix ya jama wana te ne fiske ce qui l'état ko teka l'état zo pourcentage na ye mende assuré baninga alibité en tout cas bovanda to teka jama ba petit basali 2 semaines balebi vie bon siko biso pe to na bilanga tozonga na biso tokende kolona ba biloko na biso wapi ja mende alibité bozela bote ba petit ba moniteur vie comme suspect ne bakena la police bafundi la police a informé ministère de l'intérieur qui était awa tozana ya droit la mère Mende alingi kotika te Mende alobi si c'est comme ça et puis dimanche tant que babengi Mende depuis samedi Mende a se présenter à yakite parce que esengi que bazwaye basengi Mende azoboya basengi Mende aya Mende azoboya bala moko batinde sko bato oyo batinda kasi mbala liboso pe ba police pe basima moto abongo na nzoto mbala liboso ba yebiseke te vie ba pesi biso ordre quota ale biwo bozele ko quota ko ozela oh zela madame aloba oh madame apesa mai madame pesa mai ni ko alinga jiskite mbala moko ba toki Mende omoni eloko ezali awo ezanini dès lors yo zali autorité ozali député ozali ministre soki bakuti na dossier ya muyibi imilité za la kate on t'arrête à l'immédiat sans débat non imilité za na soki bakuti na dossier ya détournement on ne peut pas attendre c'est pourquoi Mende avant bakanga ye abengi Kabila kabange Rais awa makambo baby Kabila le bitikela nga ba problème donc na minute oyo donc masolo tokende c'est ça donc masolo Kabila yebiseke te ngai na bonga ba problème tikela ngo nga ba problème oyo eloko ezaliawa nazolinga nanga ba problème était trouble était je suis derrière Mibeko kende benga Janine pe bengi akaya bengi présidence lelo tala lelo sikoy c'est pourquoi Mende eloko soki bakangiye monto azali au dessin Mibeko azali te donc tozali derrière chef de l'état soyons patients makambo ezoli kaizali kitoko Congo ezobonga bientôt to pesa présent chance Masole bongama donc nyata bortolega. Merci beaucoup comme na suka émission na biso message nous lancer na bae parce que on de partout dans le monde entier. Oui, bana monde na baninga yoka. Boza la branché donc partout yoka songa yoy. Et à la France, Grande-Bretagne, Allemagne, donc presque le monde entier. Ba mususu na zalia on ingénieur musunga ina États-Unis. Mama songa mbeli na États-Unis d'Amérique. Donc yoka son ezo yoka na désordre. Ba tutu bazolanda ngai. Ezala na Boston, ezala wapi Botswana, partout, Bazolanda. Donc, son, ngana zana bien au cœur. Soyons toujours connectés. Na makambozo le na Kinshasa. C'est bientôt. Numéro nanga toujours na répétera yango. Bozaka nango plus de 143 97 047 45 58. Plus de 143 97 047 45 58. C'est ça le numéro. Donc, merci beaucoup. Merci beaucoup. C'était la Iokason. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Merci à vous, Papine Zolameso. Merci. Merci à Rokar Miesi. Merci à vous. Je vous aime bien. Merci à Max Tadi. On se retrouve à la prochaine numéro de notre émission. Et bye bye.